balingami na Yesu tibaete biso nyonso totelema potobanda liyangani na biso ya pokwa ya lelo jeudi oyo ya le 13 na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosanto. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son troupeau. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom. Car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Amen. Amen. Kibundi ya nzambi beto kebuyimbila samuna luzolo ya nzambi ya beto Kunga ya Kitwadi numéro 618. Musambila nzambi luko telepeto Ana balogo base Tutoleleke sinado Mugabeto Iyamala kanate Ika kumu lumayani Aji watu katika Yadi kuloti Paita kabasi Ogo tukuru takuya yuki Ozi watoka mutako ya kuru Tuleto zabini muta Kolo zabini sato takototo Tukika takoro muta Ika kumu lumaya Aji watu katika Yadi kuloti Paita kabasi Ogo tukuru takuya yuki Bofanda pe biso to sambela nzambe. Nzambe na biso tata na mboka na likolo tozongisi matoni mingi ya koleka epai na yo. Nzambe na bomoi totondi yo mpona bokasi, mpona bolamu, mpona ngolu oyo ozali komonisa ntango nyonso katikati na biso. Tolalaki na butu lokola bawe, tala ete okabeli biso mokolo oyo tozangi kosomba yango na mbongo, tozweli yango ya pamba mpona bolingo na yo nkolo. Yawe kumisama, pesanjolama, netolama nzambe na biso, zalala biso na ebandeli kino na suka na liyangani oyo. Tolingi komipesa mobima na biso epa na yo nzambe. Na tina ete soki totaleli malamu, mulimo na yo ezali komonisa biso ete uta makanisi na biso nzambe, uta elobeli na biso, etamboli na biso, tozali sembo te, tango na tango tozali kokweya
na likolo na nzela na yo ni yango tolingi kosenga bolimbisi liboso na yo nzambe tika ete makila na mwana na yo Yesu Kristo oyo esopanaki na epulusu na ngoma na Golgota eleka na kopetola biso esokola biso elongola biso mbindo nyonso ya masumu sokola biso nzambe na biso tika ete omonisa bolingo na yo. Merci matondi epa na yo na tina ete nzambe yo ozali oyo soki olimbisi obosanaka mabe nyonso ya bato bosana mabe na biso nyate yango kunda yango na se ya mabele nzambe metika ete bolingo na yo emonana makila na Yesu epetola biso esokola biso na po ete solo biso tozala ba oyo tokokuka na ntina kokumisa mpe kosanjula yo tika ete komo na yo kumisama mpe bolingo na yo mokana yo mpe kokisama na kati na biso tango oyo mpe libela na komo na Yesu tosengi bongo amen. Amen. Maloba na nzambe elobi boye ete ezali esengo malamu mpe esengo na bandeko kozala lisanga moko yango wana balingami na masiya ni kuyangana na biso awa ezali kopesa esengo uta na likolo epai na nzambe tina ete soki tosangani boye tozali motema moko makanisi moko biso tokozala ya solo na kati na nkembo na nzambe tika ete nzambe akumisama po ete lisanga epesaka makasi lisanga mpe ezali mapamboli nzambe abatela mpe asunga biso nini na maloba oyo ya psaume 133 tolingi kolobela boye malamu na lingomba nyonso oyo eyangani awa na bakomission nyonso oyo ezali kosala mpona etamboli malamu ya liyangani oyo na commission technique, commission d'organisation, commission collecte, commission protocole, bakomission nyonso, commission d'animation tolobi na bino ete boyaka malamu tika nzambe azala elongo na bino abatela bino asunga bino mpe apambola bino boye malamu na lingomba na Yesu ba oyo totiki bandako misala mpe makambo nyonso toyi koyangana na esika oyo bamosusu bauti na baparoise mosusu baanexe baconsistoire mosusu mangomba mosusu bayi koyangana elongo na biso mpona koyoka liloba na nzambe metika ete boyaka malamu nzambe azala na bino elongo na bino mpe ba groupe au programme bazali koyemba elongo na biso nzambe tolobi ete tika ete boyaka malamu bakulutu lingomba bayaka malamu basali na nzambe biso nyonso kati na liyangani oyo toyaka malamu tika ete nzambe oyo abyangi biso abatela biso asunga biso mpe apambola biso tolobi bana nzambe mbote na biso mbote lisusu tokolakisa esengo na biso na liboso na nzambe tokoyemba nzembo ya bato nyonso na commission technique pesa ndeko na yo mbote na nsima ya bafete mpona kolakisa esengo na kati na respect ya bamesure barrière Senga
na mama na biso maman Lucie ako yembisa biso lisusu nzembo moko na tina na kolakisa esengo na biso bana na Nzambe. Tokosenga na tata na biso asambela tana tina na kuyoka maloba na tata Nzambe. Tukisambila yaka nange Nzambi ya zola Nzambi ina mezola beto mingi ni kuna batangu nyonso basuka nyonso kikina kwiza kuzonza na beto kikina kwiza kulugula beto kikina kwiza kuluengisa beto ni kuna Nzambi ya lulendo tangu melunga ina betuzola Rwanda bonso Malia na kudimba ina ngime kubika la kati ya beto ili kuna dingimisa mayindu ya batima ya beto sa mutimambu ya ikuza kifulu pesalisa kisielo Nzambi ya ngime sola bonso mbikudi tula lulendo Nzambi ya peve ya longo sa mutani kupaka kainwa mambu kile yangi gieka mambu ya longo na mfumu ya Yesu mfumu pe mfulusi ya beto. Amen. Amen. Balingami na masia sasa hivi tukusoba Biblia na biso pona kutanga maloba na Nzambe. Maloba epesa meli biso kat na mukanda na mukande ya liboso ya Petelo na mukapu ya liboso na eteni oyo ya zomi na mitano kino tubimenda moko. 1 Pierre chapitre 1 du verset 15 au verset 21. 1 Pierre chapitre 1 du verset 15 au verset 21. Na Bible oyo nazali na yango ekomami boye. Mais puisque celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite. Selon qu'il est écrit, vous serez saints car je suis saint. Et si vous invoquez comme Père celui qui juge selon l'œuvre de chacun, sans favoritisme, conduisez-vous avec crainte pendant le temps de votre séjour sur la terre. Vous savez que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or, que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez hérité de vos pères, mais par le sang précieux de Christ, comme d'un agneau sans défaut et sans tache, prédestiné avant la fondation du monde. Il fut manifesté à la fin des temps à cause de vous, par lui. Vous croyez en Dieu qu'il a ressuscité des morts et lui a donné la gloire, en sorte que votre foi et votre espérance repose sur Dieu. Amen. Amen. Mama na likambo oyo bapesi biso
oyo tokosalela na pokwa ya lelo ezali pour une église sainte et irréprochable. Pour une église sainte et irréprochable. Toyebi ete tozali kati na nkembo moko monene oyo tozali kokanisa lolenge oyo sango malamu ekotelaki na mboka na biso. Balingami na Masiya, moto oyo abiangami monzimi azali moto oyo akelami na Nzambe. Azali ekelamu na Nzambe, azali kati na mokili, mekasi ye azali lisusu moto ya mokili oyo te. Natina ete yende abiangami na Nzambe mpe akomi mis à part par le Christ. Yesu atikeli na pembeni, alongoli elongo kati na bato mokili mpe atikeli na pembeni. Lolenge na ye ya kozala, lolenge na ye ya kokanisa, lolenge na ye ya kosala esengeli ezala na bokeseni na bato oyo nanu bayebi Nzambe te. Natina ete moto oyo abiangi ye, oyo aponi ye, azali moto ya bule. Yempe esengeli ete alanda nzela wana ya kobulisama. Natina ete biso nyonso toyebi ete ezaleli ya papa ezalaka ezaleli ya mwana. E bato mususu na lopoto balobaka tel père, tel fils. Natina ete soki bamoni mwana wana bakomona kaka tata na ye kati na mwana, pe mwana wana bamoni mwana wana komona mwana na kati na tata. Esengeli ezala na mutindo wana. Tolobaka ete likasa oyo mama ya taba aliaka mwana na taba akoki kobosa na yango te. Yango wana balingami na Masiya, bomoi oyo biso banzimi tozali na yango kati na Kristo ezali une vie de dépassement. Esengeli totika makambo mosusu ekotikala na se mpe biso tozali kati na mokili mekasi tokomi ba Kristo, tokomi bato oyo tokangami na Kristo, tokomi na identité mosusu mpe tokoka kolandela yango te, parce que nyonso oyo ezali kati na mokili epesameli biso mpona tosalela te. Yango wana l'apôtre Pierre azali kolendisa ba chrétien ya ba epoke nyonso, ba chrétien ya molongo mobimba, natina ete bango bazala bato na bule mpe bakoka kobwaka bizaleli ya mabe oyo bazalaki na yango na tango ya kala. Natina ete kobulisama ezali na bango lokola mokumba po nkolo Yesu ye moko alobaki na bango ete ebino esengeli bozala bato na kobulisama, bosala makasi natina ete bozala bato oyo bokozala bato na kobulisama, bozala bato na bule mpo ete moto oyo abiangi bino ye moko azali moto na bule. Yango wana balingami na Masiya, biso banzimi ya tango ya lelo tozali na mokumba, tozali na devoir ya koimite moto nani oyo abiangi biso, moto nani oyo biso tokangami na ye, tokangami na nkolo Yesu Kristo, na Yesu Masiya. E na Yesu Masiya bomoi na biso ekangami esengeli te ba oyo bazali tout autour na biso, bayo bazali elongo na biso, bango nyonso bayeba ete solo oyo bato bazali na Yesu na kati na bizaleli na biso, na kati na elobeli na biso, natina na nyonso oyo biso tokoki kosala na liboso na bato, me toyeba eke biso tozali bato na Yesu Masiya. Nzambe oyo akeli biso azali tata, ye azali kolakisa bolingo na ye tango nyonso epai na biso. Nzambe yango azali mpe zuzi natina ete na moto yende azali kosambisa ye wuta na misala na ye malamu oyo asalaki to misala mabe oyo asalaki. Nzambe akoki kosala makambo ete nga nasala oyo pote azali oyo te, me yende asalaka makambo na ndenge oyo elongo bani, sans favoritisme ya kolakisa ete nga nalingi ye oyo koleka. Non, ye injustice eza na miso na ye te. Yango wana balingami na Masiya tosala makasi natina ete moko na biso ba oyo tosili konzima nzela na Nzambe, tosili kodécouvrir nzela oyo ya makomi oyo ya bule, biso tokota na kati na kosambisama te na miso na Nzambe. Tozala bato ya bule
esengeli biso tomema bomoi na moko na biso na ndenge oyo elongobani. Peuple oyo ya Israël ezalaki libota oyo ya esengo oyo Nzambe aponaki alakisaki esengo na ye kati na bango na ntina ete likambo oyo etalaki kobulisama epai na bango ezalaki likambo ya monene pe ya motuya yango ezalaki komona kati na bango na nzela na esengo na nzela na makasi oyo Nzambe azalaki kopesa bango bazwelaki Nzambe lokola appui na ntina ete lobiko na bango ntango nyonso ezalaki kaka na maboko na Tata Nzambe. Yango wana kobulisama ezalaki lokola caractéristique na Nzambe na katikati na bango. Yango wana balingami na Masia ye Nzambe azali Nzambe na bule ye lingomba na Yesu pe esengeli ezala lingomba oyo ya bule. Biso lingomba na Yesu esengeli tozala lingomba ya bule. Soki biso tozali lingomba ya bule tokangami kati na mobulisami na Nzambe tokosala maye elongobani mpe eloko ata moko te ekoki kosala ete bato babondela yango pokoso na kati na biso. Tokozala reproche na ntina na likambo ata moko te. Tokozala reproche na ntina likambo ata moko te. Moko na kati na lingomba esengeli toyeba ete soki lelo biso tozwi lokola libula ezali mpona biso te me kasi ezali mpona mosala monene pe ya malamu oyo ekokisami na ntina na biso. Ekokisami mpona nini? Ezali biso te, ezali misala na biso te, ezali bakoko na biso te, bisala na biso te, bokasi na biso te, me kasi toyeba ete yango epesameli biso na nzela na Yesu Masia. Yesu Masia oyo soki biso tolongwe na kati na mokili tokomi bato mosusu ezali makasi na Yesu. Bolingo na Yesu nde emonani po ete ye apesaki nzoto na ye lokola mbeka, lokola libonza oyo eleki motuya na miso na bato, lokola mwana meme oyo azangaki tashi, oyo azali na tashi te, oyo azali na faute ata moke te, yende amipesaki ye moko na ntina ete ye azala libonza oyo elongobani po ete biso bato tokoka kobika na nzela na ye. Yango wana balingami na nkolo ye oyo azalaki na ebandeli elongo na Tata, ye oyo amimonisami moto na bule oyo banda na ebandeli alakelamaki na ntina na kobulisa biso bato na mokili. Tika ete biso nde balingami na nkolo tokoka kotiela kondima na biso nyonso epai na ye. Soki toti kondima na biso epai na ye te tokotia epai na nani? Ye akufaki mpo na biso, ye asekwaki mpo na biso, pe biso lelo tokomi na bomoi, tozwi lokumu, tozwi ngolu, tozwi masanjoli tango nyonso na kati na kondima oyo biso totia epai na ye, mpe na elikia nyonso oyo totia epai na ye. Moko na biso esengeli ayeba eke na elikia yango biso tozali bato oyo tozali kokende kubika na kasi ba oyo tozali kobeba te. Yango wana balingami na Masia tosengeli koyeba ete biso tobiangami mpona nzela ya lobiko. Mena nzela ya lobiko nkolo akobikisa biso, akosunga biso, akosalisa biso soko ya solo biso tozali un peuple saint, un peuple distingué. Tozali bato oyo tozali kati na bobule mpe bato oyo bazali koyeba na ete tala ba oyo nde bakomi libota mosusu, libota na Tata Nzambe. Mpe biso tokoki ko bénéficier na sécurité oyo ya Nzambe, tokoki ko bénéficier na protection oyo ya Nzambe. Biso tokoki ko tuta tolo ete solo biso tozali na Nzambe na ntina na elikia oyo biso tosili kokangama na yango. Yango wana balingami na Masia oyo nyonso akotiaka elikia na ye epai na Nzambe esengeli ayeba eke Nzambe akokotika ete oyo nyonso atiki kondima na ye na liboso na Nzambe mpe kati na Nzambe, Nzambe akokotika epai na ye te, akokotika ye te. Biso nyonso esengeli toyeba kokangama na Nzambe na biso na nzela na kolakisa botosi na maloba oyo Nzambe azali kopesa kati na biso na po ete Yesu ye moko azali liloba oyo yakaki mpona kobikisa, oyo yakaki mpona kosunga biso tolakisa biso mpe na masanjoli oyo etali moto na moto. Biso tomoni ete solo tozali bato kati na bobangi na Nzambe. So tozali bato na kati na bobangi na Nzambe tokozala sanctifié, tozala bato na bule na ntina ete maloba na ye ezali koloba na motindo wana. Tika ete Nzambe asunga biso, Nzambe abatela biso, Nzambe asalisa biso moto na moto
toyeba eke pe tozali na kati na lingomba. Lingomba ezali nzoto oyo ya Yesu. Lingomba ezali nzoto ya Yesu. Nzoto ya Yesu ezali nzoto oyo ezali bule. Ezali bule, ezali bule. Esengeli te biso nde tokoka kozala bato na makambo ya lipwa. Natina ete nous sommes une église sainte. Nzoto oyo ya Yesu ezali nzoto oyo ya bule, mpe biso tozala reprochable na makambo mosusu te. Die tosenge pa na Nzambe na bisika oyo biso tokokuka te, ye moko akosunga biso na nguya na Molimo Santo, mpo ete lingomba na biso ezali lingomba oyo etondi na nguya wana ya Molimo Santo. Molimo Santo esunga biso, ebulisa biso, epambola biso, mpe elabisa biso moko na biso nzela. Totia eliki likolo na nkolo na biso, biso tobika po ete solo, biso tozali une église sainte et irréprochable. Nzambe asunga biso, Nzambe abatela biso, Nzambe apambola maloba oyo, moko na biso oyo asili kokangama na Yesu aza na eliki ke yende azali mutu oyo akoti kati na kubika, akomona pasi ata mokete, ata ko bitumba ezali, ata mikakatano ezali, ata bapasi ezali, biso kaka elongo na Yesu, biso kaka elongo na Yesu. Natina ete musika na Yesu ezali kubeba, me pembeni na Yesu ezali lobiko. Tika Nzambe asunga biso pe apambola maloba oyo. Amen. Amen. Mono ya teji misibiselo beki mukongo. Mutala manala biyebuyo, mutala mutukwa, tatado. Lelo tukulo bebe, tatado. Mono ya teji misibiselo beki mukongo. Mutala manala biyebuyo, mutala mutukwa, tatado. Lelo tukulo bebe, tatado. Na Tata Petrus akusambela Nzambe na tina na maloba oyo biso toyoki pe akusambela Nzambe ete na nguya na Nzambe asalela ete lingomba na ye ekoka kokota na kati na nzela na bubulisa bazala une église sainte. Nzambe ye moko apesa biso molimo na Nzambe na tina ete solo emema biso kino na esika ya kokoka na oyo biso tokozala lisusu kati na makambo mosusu te me kati na nzela na bule. Beto me kusambila matondo tata Nzambi na mambo yange ya ndongo mekunoka na katikati ya beto matondo na ilange mekusadila kisielo yange o matondo tata Nzambi na mambo yange ya ndongo nikuna tata Nzambi bika levre yange kutakamana kusikila na katina beto tata Nzambi mambo yange mekunoka tata Nzambi ninga tata Nzambi matondo tata Nzambi na beto ina mekutambula mambo yange beto kuwa kwani betata beto fana kusadila mambo yange samunati mambo yange ikele kitika mambo yange ine kukitula kaluzingu ya muntu na kilokola tata Nzambi dika gefana kukitula beto ina mekuwa mambo ya tata Nzambi mambo ya kupota matima beto mambo ya tata yafana kusana katikati luzingu ya musu na katika beto tata Nzambi afeke tata beto kutunda nene yange matondo tata Nzambi bika kakange mosi tata Nzambi kutatamana kuzonza na katika beto na bika lendo yange tatamana kuvanga batata Nzambi bika Yesu Kristo na yani nokuvova na katika beto tata Nzambi tatamana kuvana na yandi kwitwali pesa ya yandi ya mingi tata Nzambi
afike tata nzambi amekutaktamana kulonga beto kakala ipeli angepana kusala kati na yani peli angepe kusala tata nzambi na kati ya dibundi ya beto tata nzambi o Yesu ngemesema kuzaba dibundi ya beto tata nzambi bika kakan peli angepana kutwarisa beto na nyoso tata nzambi ina ya ben nzambi betkena kusala kati ya dibundi ya beto tata nzambi ngimosu vanda ya ntete na nyoso Yesu Kristo twarisa beto na ina ya ben nzambi lemve angekena kusikila ndangu nyoso na kati ya bayange nikuna tata nzambi kengoso yange zituso yange na nkume Yesu Kristo mfumu na mvulisa beto mkulongo mtini. Amen. Amen. Beto ge kusambila diaka matondo nange mfumu nzambi tata beto kena mazulu kana ngeve ya kaka keleve o tata nzambi beto kena kusambila ngena mambo ina ngeme kuzaba banenge bame kukota na kati na lukwamusu tata nzambi tata ngeme kuzaba ba comportement kele na kati na luzingu ya beto bantu na tangu ya yakena kusala ke bulongo yange tata nzambi kuvanda tama na beto o mfumu bikati ngemosi nge kusala na ngolo yange mfumu tata beto ina kena mazulu tata nzambi katula bakadulu nyonso ina kena kufuanana ve ina kena kutedama ve tata nzambi na mambo yange o Yesu Kristo ngeme kuzamba dibundu yange tata nzambi yakele dibundu yange yakeve ya bantu dibundu ni yange bikati yao ya kuvanda ya longo na banzila nyonso pena ba mambo nyonso telemisa dibundu yange mutindu ikele zola yange dibundu kele na kati ya inza mesala tiba mambo ya inza vanda ina ya inza yange ina dibundu lenda kusikila na yao lenda kutelema na yao lenda kusalila yao tata nzambi yavanda ina ngemosi ngeke kuyangalala na yao tata nzambi sakumuna dibundu yange sakumuna makanda nyonso pesa kiyenge na kati na luzimbu ya muntu na muntu tata nzambi satisfaire muntu na muntu mutindu ikele ba besoin ya yani mingi kena kudila mingi kena kunyonga na ba mambo ina ngeme kuzaba menatila bao ba mvutu ina mekufuanakana zonza yange sala yange nzambi samuti ya makedika ngekele nzambi bikati kumi yange ya kuzituswa ya kukemuswa na tangu yai pekino na tangu ina ngemosi nzambi mekutezela yao matondo nange bikati kumi yange ya kuzituswa samuti kele nzambi makedika. Amen. Amen. Balinga milankolo tozali na esengo mingi totondi pe tosepeli tozala na elikia ete oyo biso tosengi epai na nzambe ye moko akosalela yango na tina ete nyonso oyo tosengaka elongo na nzambe ye moko akokisaka yango na ndenge oyo elongobani ni yango wana lokola toyebaki ete lelo ezalaki mokolo na biso ya jeune na tongo tofungolaki jeune et prière et na pokwa ya lelo eza na biso mokumba ete tokangela jeune et prière na biso yango wana na tango oyo na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosanto tolingi kokanga milulu na biso ya jeune oyo efungwamaki na tongo. Amen muzulu Amen basi Amen muyisu ikulusi Amen muzika yeto nyayo Amen ikwako Najisi na kanzi yeuka Najiwe jikututulaka Najiwe tozongisi matondi ya koleka epai na yo nkolo po ete mosusu azali te ekolo na biso topesi na maboko na yo ekomi biso kosilisa awa nzambe makambo ezali mingi ya koleka ya motuya me tosengi ete yokamba bomoi na mutu na mutu sunga moto na moto na tina ete totambola na nzela na yo tozala elongo na yo na tina ete yo oyo biangi biso kotika biso te mpe yango ekopesa biso epusa nzambe ya kozala kati na bobulisa me Seigneur po ete yo biangi biso ozali bule me salela ete biso mpe tozala bule po ete lingomba na yo ezali ya bule lingomba ezali ya moto te nzambe kamba yango yo moko batela
bikisa pe sunga pambola biso batango nyonso po ete mosusu azali te. Yango wana tolingi kosangisa bandika na biso esika moko mpona koloba ngei mfumu eto Nzambi eto ufweni kutambula nkebo yenzitusu yelulendo kalingeye wasema byonsono muja luzolo lwangu yakala yebyasemwa. tika ete nzambe na kimia abatela bino pe apesa bino kimia. Tika ete nzambe na kimia asunga bino pe apambola bino. Tika ete kimia na nzambe oyo eleki mayele mpe bikaniseli nyonso ezala na bino banda tango oyo kino libela na libela. Bana na nzambe bokende kati na kimia na nkolo na bino Yesu. Amen. Amen. Ye ye ye.